VDN, on définir biso Jésus. Jésus aza mélange ya bandumba na bato normal. Quoi? Jésus aza mélange ya bandumba na bato normal. C'est la magie. Ah, V, oza ba preuve. Lakisa biso ba preuve non. Lakisa biso ba preuve tout le monde. Papa zela na tanga yango yo. Zela ba pasteur bakosaka. Zela topesa bango chance. Ah, banani topesa chance esu V? Bandumba ti. Ah, V, si la funi wala na Hervé Yankole ba comprendre bien. Donc yo encourager banani basala kindumba. Baza bato basoulager bato presque nyonso. Mais nazolota. Vraiment, je suis étonné. Non papa, ezalaka ingratitude, nalingi eloko wana te. Quoi? Donc si je comprends bien, vers côté la bandumba. Eh, V, comme c'est biso 600 mibali na Kinshasa, ah, combien bakende pas bandumba? Papa na biso, sur 100 mibali, olongola ata mosusu 3, 7 bakende pa bandumba. Ah bon? Eh, yo saki mbongo akima bandumba oliaka. Nakolia ya mosala na Jésus! Ça, c'est quel pays? Ah, peuple! Peuple nini, Nzambe na ngai?